Tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko te partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonne na chaîne yelengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emame. Sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu télévision oza deja ya kosekela osali shwa malamu panza sango kobanga te o. Mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya banzonzingi. Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pasite eta kaka Edo Kaungu TV na YouTube. Okoupe sanga raison partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yela vision s'abonne na chaîne yelengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emame. Nani akoboya sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oza deja ya kosekela osali shwa malamu panza sango kobanga te o. Mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya banzonzingi. Edo Kaungu na YouTube moko te. Edo Kaungu le grand producteur asalasala akanga masolo. Mokili mobimba na masolo ya bateatre ya nzonzingi yende. Edo Kaungu ya boma biso na elengi totikala kaka na yo moko sentiment. Edo Kaungu ya boma biso na elengi totikala kaka na yo moko sentiment. Dollar papa oza mwana ngai lobi na butu mama Olga bengaki na Paris MK o babenga MK na kata France kuna Paris na bango bako benga. Elodi la maintenance abenga pona likamo moko na Allemagne kuna. Elodi abenga biloko na koloba na ndako oyo makamwe ko changer. Mobali ya ndeko na bino alinga sala potopoto. Ngai na mayele na ngai na ndenge batu babenga na poto po bana poto basala bato mayele. Bapesa ka idée ya moto na moto bako ranger likamo ndenge na ndenge Richard Boulala azali. Ndenge papa Edo Kaungu azali, ndenge Alain Django le roi de Chicago azali, bazali batamayere. Bula ngeza kinini. Dikamo ngeza kiboye. Bana na bazali mibale. Ata lelo bazali leki la kurutu. Mais ba koma kimbanda. Kimbanda ezaka mabe. Ata leki na yo so azimo bani na yo ezaka mala mote. Na buzobonga na zali nango, na mayelo na zali nango, o bato babengi ngai, toka bola bana wana. Toka bola bango moto azala na ndako na ye o idenga na kopesa yo na mosemo za nango bayokana bakabona te na famille na ye o abala kuna Rodiga abali kuna akeko fanda kuna famille na ye Frida Matene pe kuna afani to sana boyoka ngai na yo mama o na ko bana sele solo mokolo alba mo ko solo mais alba kama mama lam bana na bakabona na ko baboy bana bakabona na likambo nini ta koba tango musuna okaka osokiso kuna motema na ngai mpo soki ngai na sali likambo na ngai boetika ngai na sala ngai ina bo mama bako kabona loko nini mosantu nga ile na ibete wana ali leki na yi yebe ngasa ibite no mosantu ali ya na ngai bakuvanda besika moko ambo mpe mobani na bango akokabola te ambo boni boy na ngai ngai mobani na bango et puis ofandisi eloko yo eloko ni ofandisi ya ofandisi ninya azamoto de papa na lobi makamu nyoso kaya famille ngai ofandisa ngai famille ngai afanda lobi boy mama yeyo azali awo na mama na so yebisa ngai yo mto bokoli ngai bona ali mama na bota yo lokolo bokola ngai banda mukie na ba ko bengo mama kota makambo tali yo tika mona na ko kuna jour wana ayebisi ngai awa ye on nièce na bino Joël Akele abengi na France. Joël abengaki? Abengaki. Abengaki makambo nini? Makambo ka oyo. Batala makambo na bango ya mpoto kuna batika kotala makambo ya kisasa. Makambo ya kisasa na bata poto
8 km bazosepela na yango te bazosepela na yango te kuna bakosaka basieste kuna sia tala ngai nakosala ozofingisa nde oyo balobaka pena bamongo yango oyo nafingisi bamongo te tosali likambo ndenge yali wana tosalaki ete mpo mbongo ya zake eyala kaka na famille eloko nini nasali ya mabe wana okobomisa bana na yo likolo ya mbongo te ngai mpo na ngai nazosoutenir ide ya Noko parce que aza papa ya bana wana aza na makanisi ya kimobali ayebi nini oyo ezoleka na ngai mpo na ngai naye kosoutenir ngai moko lopango ozali ya yo mama nobi asatana yo nani tema kende telema soki nakolobango tema lopango olobi okosoutenir yo moko bana wana ya yo kende na yo nanga beta moto kende nanga tuta moko mais soki eza boyenga okende te Noko kende nanga beta moto kotuta makoso ozali tala ko batika baze wana lokola toro wali pe toro te wali toro te wali tori te oyo kaka moko kaka toro ko pesa ngai toro ko beta ngai toro te beta ngai toro ngai pe na beta yo pe beta ngai pe toro boni bi sera boleko kovanda nga na vandi na ndako na yebisilo na koti na cuisine sani etalinga na baluka boluto etalinga ateloka kolia ya kolamba na ndako eza ata maya moto apa mezo matala nzungu te mais so nga na meko bimawa oh bimaka oh saka bo vanda ndako na vanda ndako 3 jours na pe na vivre bote pona ya kufa na pe mwana batu na famille na pe mwana batu il faut na lia na wana pe na mwana wa za muke ayebesika kozwa mbongo ya kolia te ayebesika akikosenga na baba za kindoki po bande kono bakabate bazana nango te bande kono bazana nango te o ba oketa ko yokela ndeko na bango ba sa na musala te mais tango yo saka na musala ndako to pe marate 5 heures et si batemba afanda ka nzie ba yo sala demande ya musala ngayo mo sa botosi na tosi mobile nanga na bina osa so eloko te siko na besoin mobile apesa nga mbongo na kende wenze na zana posa ko kende wenze nde basa na bandako na bona batonga bakenda wenze nzunge mata combien ça boni boyeko aleko sakana ngate leso ko sakana ngate ko sa loko linga ko sa place ki mobali na ndako sa ya ki mobali na tina suka sa la ko suka pantalon la tie eza étiquette te pour la ti li puta yo pantalon boni buzoba boyeko ko sakana ngate pour 4000 francs na vie à lelo o bien 4000 francs loso basali bulai allez era la mandako bibana ndo leso loso tant ngai na soki place ki mobali na zo bima na ndo leso loso tant ngana mandai ko sala est-ce que na ndo peso 4000 yo na lobi siko yo boyi muta sala te na ndako kapela tuni yo zonga na ko pesa ngo ngana mandai ko sala na ndo peso 4000 so na pesi yo 4000 lelo si na na mbongo te il faut me comprendre na 4000 oyo okosomba 300 komba loso sa komba loso ya 1000 francs so pour le groupe loso na bumba ya ba 650 francs on sombi 300 komba loso on tika la 1000 francs mamisa on sombi tomate on sombi l'huile on sali moi les tungu la 100 francs on petit moi bouillon hein tolé mkoleleki l'essentiel so bobo ba sakombi on sombi debi bundeli wana do carré bina filé wana même biso ti lobi donc to lango lelo to lango sous lobi na tongo comme ma petit ba midi na beta mutu so na kozo moi nini mususu mamisa eza vie eza boye babi o sexinga makasi kozo so décision zité za mbasuka pour nous respecter te pour na respecter na monyo lo salinga te taba idoza nango moi mobalo vananda oyeba dana nde balamba bulai oyeba da méthode la tema trop ko va na ndaku oyeba da ba repanyo se beta mananda yo na moni ngi mto la mananda ku précise lamba tezayo allez na ovanda su na ndaku te kande na hotel masikoni na obima moni na pesa ko te kande na hotel basi nyonso bateka ngana boya oke oteka te ngam na pesa mbongo osa commerce ngam na pesa ki idée wana yako bimaka ko sala commerce mais yonde lekisa zandu mboko te komaka 23h zandu mboko te komaka 0h yo za so bimi awa 6h du matin okoteka ozonga wa 0h tantôt zongi lobi na tongo osalaka wenza butu oteka na bandoki ata ukata tozo kola tonobenga bazandu mozala bazandu bandoki e bana ba 4h ti ba 6h wenzo wana esili mais yo na ebaka te
wenzandu nini bandaka OK 6h oye na ndako no 0h ngomso ko beta ndako 1h30 o na uti oteka oteka na bato bakufa hein mais so banda okende wenzi ozongia wa 17h30 18h ninga na opexo oteka te c'est bande so bateka à la distraction na bongama na obima pona la mbelo mbisi ya mai na la mbelo nyama zamba na latina olewa mbisi ya mai wana te OK Bible lobi na biso mieux vaut nava na ndako oyo nazona matembele mena na kimia kena va na ndako oyo nazona misuni mena na kimia te na ozala heureux na le bundela los nanga bulai na lali na kimia ke yo bima oyo langa 1h du matin pour la melanga soso kaka Bible na dia mona kimia te monika Bible ne lobi muto lia na motokine senga na kena luki na zui ne non faire vivre ndako nanga non landa o te distraction n'importe quoi. Jika ah non ya bon t'es chérie Natolia non mon fils t'es qui photo ah comment maman bienvenue tu vas y aller dans l'aéroport you bon nanga Franchement maman sur le change mbokani oh zobe je jure pardon maman voix j'ai kindeni na tembe ya nini kando yeno te bon ngana yelo koli Marcel non pas ontoni oni pondo ya pondo ya ni fana manke pondo ya fresh noto na boloke biso kuna ya ba pondo moko vandela na congélateur et rumela je te jure ouais moi lendo abi biso kuna so mtani takuna c'est pas grâce quand moi pamba o na boniki ya batuna kana moi na ba 10 ans ba banga de ba 5 ya mais nazo mona mote ipsama on peut pas libane les gars ba foot na sans Élysée ba photo na toi ya tika yo moni très fait maman ça me raille tout ta karate na za zéro ya stati lo badeni faut stati lo batiwe que moi tour monini ya tika so na zemi to na ngeke beta to yo ko renforcer ma yo soni aka ba avantage zemi pardon mais yo soni na ba avantage ya mon autre da mon pepa français o pas kilo ba batali pe mwana tika ya mona kiti château rouge wana na ebisio nga ba ka ya eza on roi victoire tu na biloba loba ya kisasa o eza mon victoire ya poto etika ka poto faut faire gagner moi misu ya mon po beti mon to ça bien mais autant kende kaka ya yo zonta il faut ça qui nduma makasi ona ke poto ndo kanisaka mama ezambe ya mama uliketa mama ya na zabi on linga pe moto yo poser ta troisième lokuta jamais on peut pas très fait pour zoba grâce ya epesi non ke poto makasi mama pardon ba et puis non ke ba aller retour obonga ke ninga pela sali mois moi je bambo kana kenda ya ba demi poto na zonga kishasa bo poto ka ya poto ya ka poto ya bambo kana nyoso ba via ka poto ya te ba via poto ka bien de zonga ba via ba makasi na yo dubeli no to na kosu ok oyeba obosa na ye oyeba na Dubai bon to taki ya na mwenda mbai na banjo benga nga parce que nika na yo taloma pi o ta so ni bakoli na ngate merci ya khanda ku yo zwa kuna ngana ile bakoli boya ya respect comme fosse maquillage qui peut moi ça me porte moi mbola batu ya makeup biso na benga maquillage c'était comme un makeup non c'est le makeup yanga mon côté na tenge esthétique en pamba nyonso ezaka baavantage ya zemi te yaya so zemi te nde namoni france te nayoka lozoso bele moni pwe ya nyonso eza baavantage ya kobotelenge bakoti bakele ya mboka mosantu nakosi yo pasika yango eya nalakisa carte
Yo za ba miette. Tena la soka au problème moté. Il compte né ene loko tena ba chenge. Ngande compte na ngale ene loko loko bana libum. Ça quand un problème t'es et puis que nana zemini et puis que n'est que pas là. So pas moi quand on va monter moké. Eh mais n'est quand même mon ngai. Si yo ko tundo za nana et puis que yaka ne rapport au boy. Ya kasi ko zo de ko makasi. Zo so ko ndo. Non, on se sauve pas pendant ce. Oui, mon frère, oui. Non, Nazobo, il y a proposition à mon touté. Je pense que vous devez me comprendre. Ngai nalinga mosanto mutalimusu. Oui, oui. C'était de leur propre proposition, mon frère. Nga na lota rasté. Nazara pe na posa el kambuana te. Mais oui, oh ils ont d'accord grâce ils ont d'accord mon centre. Comment on a fait déplacer mon centre de sa propre maison, s'il te plaît. Boyebi makamo e bani ko pesa nga liboma s'il vous plaît. Oyebi batumusu bazo kimiate na makambo oyo. Ya Rodrigue ba otuko ya ana mama mi José Kinkani. Ba yela ki makambo na bango ya ba chaba parcelle na bango. Mais bah eko vendre la makambo oyo awawa ceci cela tout ça mais est-ce que Vieux Rodrigue a yebité ki ngana lingaka mon santo mon frère mon santo alongo awate mon santo azananda kunaye parce que zanda kunaye ça c'est vrai azana difficulté grâce bon mon frère na yebité est-ce que vous comprenez l'équation oyo ba pesingai na ba eza équation ya degré nini équation oyo to se supporter siko to sani. Ah, ok, merci. Merci beaucoup. Ozi mukilo mobimbo tombole ngona mutu lokwa kitamba lokangi na mutu. Eh mamisa pourquoi? Mutu yo lingo futa bongo nde yale. Poni mokili ala mawate. Lokolo koma komata avion. Lokola libanda nyonso koma ya yo. Esika yo wuti obosani. Munene pembe mbinga nde komo sala yo. Oliko yo katenga yana yo na lobi na lembi. Mobala batu okomise lokola papier mouchoir. Mami seza nini? Karine, bon, la mère encore Karine a été pour la manquement respect. Papa Paul Sabiso Bongo, to benga na bakombo. Oza ya na musika. Ma respecta yo na respecta la famille nanga parce que ale wana a pesa binongo pour nanga a honorer ngai. Après mama buzo babo oyo yebisanga. Avant nous yebisa ngo longona makolo kuna ya ti a yebisa o raisonner ki teke mami so yo lo baya sumo amukete. Yo mokolo bi osa mukolo, mais makambo zo sala ta papa zo sepela nango te. Ozo sala makamba bana miki ozo raisonner te. Mami sa, mon balo ya moneli o pasi. O komi ko zo le quoi papier mouchoir. O komi ko lala libana ko découcher. Ko bimana ba petit garçon. Qu'est-ce qui prouve que ngana lala libana? Ni ne prouve? Oui. Ah. Oui. O lina na peso ba preuve. L'accent. Parce que o yana ndako nango ganga na ba voisin. Ba voisin. Pour ba mona kende ko langa ye mo kazo titwe ngana ba bloco. Le yo yaka na tongo na 6h ba voisin ba mona côté. Porter na bino ezaka okanga mati. Nana fongola ko porte. Moba na yo. To mwana nao. Yaka ovanda kuna papa mona ngai na yaka kuna. Osala o mobile asaka mais moi si mutasala azo sala ngo. Parce que nana libala. Non, parce que libala oyo bandi ko bebisa. Ozana libala mais ozo respecter ba libala ngote babi pour les meilleurs pour les pires. Ya yo pire otie wapi. Mamisa, po nyozo pesa busoto na veni. Comme la biso oya papa ma viokele. Oyo mokili mo mbaba respectaka. O quartier mo mbaba bana wana. Bana papa ma viokele. Mamisa ana pembe, Karine ana tonda. Donc réputation na biso comme ko kita pona yo. Kota mona ba petit garçon. So na moni mona mobalo wana, so na Nathalie boy ata na niveau na ote mamisa. Fela ka ngata photo na la kisa yo. Mamisa poni soni, leki na ngai. Na imanga mwana ti. Oye makamwa te ta soni désolé to na nchota. Ondima?
Ye makambo toza posa preuve bakango photo. Ba elo pena photo mo mbake mamisa yeyo na mwana moko amukie. Ko finga nga na zandumba, to oyo pesa nga rapport, to oyo pesa nga conseil. Jusqu'à là na comprendre mambolo, olo bebele na désordre ya Karina que combien de conseils? Combien na vendition na kati ya ndako oyo mobali ala kiso ndela chini mobali atomboli famille mobali alongoli na pasi basi ebele ba otula mama soki ozalaki mbinga te so ozalaki ka mwa mkende to ndako ya bende na nzabo température na nga na gifle yo parce que ozoyoka te mamisa mama mona mama talanga yana onde na zaboye na mabe na kitoko ti mais non na balite. Mais yo une chance. Balongo lui pas ma famille, balongo na mbeto ba parents. Mobile no alingi on a 100% ça la nyonso apesa nyonso. Oh ba jeune fille belé ba otelengana. Na quartier ba otika tika ba pesa ko respect ba zuite. Mona mama zonga moto. Babi passe za libandité, yondo ko tombola papa ale na faiblesse. Yondo ko zongi sai o yazalaki. Qui va moi si nous autres ma pia mamisa pour la nini ozoni ngo sunga mobile na yote moi si ndaka ko épauler mobile na ina ba faiblesse nyonso pourquoi bazwa moi si ba tia pembe na mobile parce que so mobile alinga ko ya moi sa tombolier so mobile alinga sala likambo moi sa tombole pour baza toujours ba bébé liboso na biso moi na mama na ngai na linga ko mingi na linga ko ya na mabete ndakuna moko lingo tonga ngo to lingi nani ya otongela yo olingo tika sata kota na ba porte nyonso tu akanga ba kwenyo sotu mona mama pardon sunganga ye sunganga na linga so na te ya ko bo chaque jour fona linga ka yo ko ya na mabete le ba mon cher moni oui na koyaka chaque fois nazoleka awa na otikelo quelque chose so na leki na tikelio quelque chose mais c'est pas suffisant oza mobali il te faut faire quelque chose il faut ça la quelque chose oyebinga muto apistonanga ezala Busy Mondele abenga Eri Manisa na Suisse na ndenge babengaka bandeko na bango na boma ba pistonenga nde na koma lelo allez na boma j'ai des tuyaux oh ce qui n'a pistonné yo mon cher une année on va notanga ba millions ah bon je t'ai dit oh, c'est vrai ça je t'ai dit bah tu vas négliger certaines choses au moins na neti mafuta ozo négliger yango na ebisuyo ozo négliger neti mafuta mais na ebisuyo mafuta et futaka sérieusement alors nga na okolukolo quelque chose obanda kosala ba navette wana na terrain na ochayo obanda kosala ba navette et permettre yo ridicule oyo elongwa esila mais parti na opesa yo ezala consistante vraiment pour affronter nango ba réalité sur terrain. Je sais que mbongo oyo mwasi no asalelaka eza yo mutu pesa ye. Oui, mbongo wana voilà mon cher. Na banda ko tin la biloko na na France. Voilà mon cher. Et pas Claudine Beloko, grande sœur à Ruth Kelalo. Ba on ba tekelanga biloko mbongo nyonso wana. Nayebi na pesa mama. Nayebi kutumbala suka o Ruth Kelalo aya na conteneur na ya ba ordinateur nayebi. Yo tozo ordinateur nga des ordinateurs et pas na bango. Na futa pété. Et les gars n'a passé ça le lo nazo bika pona yo. C'est ça. Voilà mon cher. Sois un homme. Sois un homme. Demande à ta femme. C'est pour l'intérêt de la famille. C'est pour l'intérêt familial. Écoute mon frère, ne sois pas stupide. N'ayez peur de rien. Hein? Demande à ta femme. Yo muto pesa yembongo wango. Sorola naye. C'est pour l'intérêt de la famille. Alors que ne fût-ce que $1000. Nandambo onga na kubakisa. Ça peut te permettre ou banda kusala ba navette wana pour nayo ridicule longwa ou banda pe ko aider famille ne banda ko aider famille au lieu u fanda kaboy yango azofinga yo yango azoloba du n'importe quoi yango azomo on dirait yenda za yanke yenda za gangi c'est anormal mon cher. Est-ce que bon de
toutes les façons, c'est mon argent. Mon cher, n'ayez crainte. Non, non, je suis un homme. De toutes les façons, c'est mon argent. Voilà. Voilà. Dans une décision. C'est ça un homme. Parce que je ne peux pas rester comme ça. C'est ça un homme. Hein? C'est ça un homme, mon cher. Oui. Non, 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 mon cher. Non, mon cher, tu es mon ami. Tu es mon ami, mon cher. Tu es mon ami, c'est juste 50 000. Dis, mon cher, ça c'est quoi ça? Non, non, non. Mon cher. Nazala na 50 francs. Nazala na 100 francs. Mbongo nanga, Isaya yo, lokola yo zande konanga. Alain, séjour nanga na Kishasa. Ce qui est que peut-être nga na zana musalate yo outi quelque part oye. De même de nga na osale pa na yo, yo pour ngo sala bonge pananga. Oyebi comment est-ce qu'on était? Franchement, na mokili yo ka conseil na ba mona ngazo baptiser le conseil copine mo mabe après si mon conseil à vie mais copine azi conseil wana mais on peut ko détruire via mutu mususu. Oh grâce, il faut réfléchir, il faut travailler paramètres nyonso à cause de ma belle lelo, faut ta rétroviseur les acquis de na yo. On tourne dans le qui peut être tout homme mais grâce à rétroviseur on est au roman na mutu kana et tout à côté. Maman nous tous savons que mon sang tout grâce. Mon sang pas un boule et bêta. As-tu pour tellement fini que pour la terre. Oh mon sang tout moment que c'est sacrifier vie naïe pour na yosa bien lilo. Et puis il écrase les balles na risqué en haut. Après si les qui n'a pas mon balle pour les qui naïe après ça mon balle mon pour pas protéger les balles là. Mais les qui n'a tout ça les contraire. Oh les qu'on manquer mon sang tout. Aux manquer mon sang tout pour na nini. Na quitté si vous n'organisez on manquait poignet on manquait pour la lina Jacques Mbeki moko on manquait bukabole le moko on manquait pour lingo boto le libana na makasi pour ça lingo boto le libana makasi ngana ko accepter mo T N O N non grâce ozo manquer mon sens de respect boya na miso batu pour nini pour ça zemi boni Zala va limite na biso. Oh, ça m'a dit. Merci pour tout ce que vous m'avez dit. Eh, courage, il y a eu un gars qui a eu parent. Eh, à risque de venir de tenir pas. Tout le monde a risqué ma caméra na pona yi. Venir nous a risqué pour nous. Pour me risquer à venir biso za maman biso a risqué la maternité. A aucun peu pour kufa. Yemo ce qui mon sang on a venir nous a risqué. Oh, ya zwinga na zoki ngala bando sale la kene na ndako musala vanda katima kolo. Siko après la suka na pa bota neti. Siko ngasa ngani na bénéficier mama. Tout ça les affaires. On a une économie qui on a benga muchopo. Donc voilà le moment que you naï. Tala. Baba nsera yemba Papa va yemba. Tala si maman. Ya. On a yana yoma netinga na zangande kwa mwasi na ngakisa kwa mwasi sozo ya mwasi na kosabu osala mate yo kanisi moson to pesa ke mobile ne bobi manai na facilité to na paye era tini bola passer ba nuana na papa Jacques okasi moson to zaki contente non. Il y a beaucoup de difficultés, de souffrance dans la montée, mais ça malgré parce que la version a choisi. Yo quand ça fait c'est que mon bail n'a facilité, donner 5. Oui puis pas si n'a aucun caractère mon a yo côté mon bail dans la chambre. A aucun passi, les qui n'aiment comme on a eu, a oso mon bail n'a eu, oh ya il y a na montée et ça qui passe. Maman, a plus on parle quoi cadeau té. Bon ça peut changer. Il qui juste content moi mon pied au sungaï le ko ndima ki d'accord maman qui non tina suka nenga douceur ko pour aller ko bokela makamwana yo finga mon centre ko manquer mon centre respect bon ko bo swana e bokela makasi na ba voisin ba yo ka sécurité ndako na bino et secret bima ba finga nani papa koba maman parti so ne na famille na bino aza mobala ya na yo mobala na yo de grâce maman mobala na yo de tika mosantu ala la kimia na yabandi kimia kola mosambo ala dité a partager no mobali lo za passe na mokiza mobali na mbongo ya ndenya on va partager avec les mobali ça na ba maîtrise tout bon ça langage na yo
bonza attitude na yo elo les hommes na pasi oyo lingwa na nani okom kotinda nani ya no selo mo santo elo les rendre difficile kuna oyo fo sa mo santo comme au selo ibandi no ndeni ya ko mo ko otinda so ba mai pour mettre la congélateur pendant que yo ozawana o teke kaina nga omelette grâce yo lamba makasi atati ino lamba ba fufu na yebi yo kapoza mai na congélateur pasi bon so bilamba ozo ke bilamba na zemiza pasi boza machine à laver ça machine yo fona kengina machine il faut y passer sur lessive maman on est kinini kizemi poza zemi nana kumba zemi te zemi obota pour zemi so kumba mais élégant système on est pas on s'en que ça grave tika maman zona respect respecter ça na yo maman pardon la bonne je t'en supplie en genoux banga mon santo pesa mon santo respect et puis il va que Jacques ça mon bali na yo et ma mise à contrat après ko bota mona fuboka wana oui ah grâce bien Edo Kaungu TV mon côté partout panza sango pe kotikala nsima te o yebela vision s'abonne na chaîne yelengi na YouTube Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emame sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube Edo Kaungu tu bien un siko pour ba coller au pesa papa bokilo na o ba coller na nga ba bilo na nga wana. Et comme en tout cas, merci ma chérie à moi. Que Dieu te bénisse. Azon se révéler. Merci Nando Kanisi bébé Nayo. Na opé ça y est. Voilà, Pamela Maëla. Non, comme comment dire Pamela Maëla. Ah, ok. Rika Lengol. Ah, Rika Lengol. C'est un beauté. Bisous à toi ma chérie. Papa c'est un beauté, papa parle. Nini, skanga kuna vanda nga. Boy, tout sur la cima. Azuapi. On a joué à Kundai. Il y a un masola batoli au côté. Yet, curiosité ma casse. Oui, nazo bimalanga pe anon qui pas joué la kele. À Hôtel France Aza Awa. Nazo qui kuna ba kolimo be fena tinde la maman nasika ungu ouais moi ça papa Edo Kaungu. Ba mafuta sengenga na ba biloka bana ba senge ba ya mado na seli ba ba bubu ni nazo ke ko tikela ya mimi à partir à France papa il doit na ba to ba odile et c'est appelé ça koko tuka divila kombote non et c'est si maman la katine c'est akata po nazo ba Congo koko tuka vilako koko tuka divilako oh tu vois non enfin on a les bandes toi sur nos camarades. Bon ça va? Oui ça va. On va dire ni on anda. Ata otoyina ngai. Ata una sala o mabe. Ata na bomela o maman chérie. Ata una zana ata na $1 na poche na ngate. Mais tu ne peux pas rester. Ata mukolo mona mbana na yo. Oui bah tu charge non c'est comment tout. Pourquoi ça na ba passer? Oui, mais tu as qui hein? Tant na osa musala na zo na mbongo ma maleta mbongo na ndako mamisa. Et qui sont au monde na kamoka. Même na chambre comment on l'a le pesi mon con, faut la ta jean au pesi mon con. Ça passe. Bon. Non, il a défendu avant de ça la passe ma casse mais mukiliza aboyer. Non, mais je sais que et bien chérie Calais bimi par hasard. Ah c'est que tu m'aimes toujours. C'est que tu naza toujours na motema na yo. Mais kaka bola ikaka ndo ba mba kinoa. Aussi la kaka bola ikaka. Ils ont bolé donc trop surchargé tout, na comment on doit charger nous sur la c'est pas un problème. Voilà, c'est une piste de solution. Pour na aux repos, aux la responsabilité sur tout. Il a des fois non qu'il a coupé mawa. Il a des fois dans mon opinion au sala ngai tam susu ils ont poussé na pour na sala quelque chose. Oui hein. Je parle avec Serge. Serge a epsingai azana ba tuer et belé na boma. Mais il a sert quelque chose. Abiso na mbongo to kende boma.
Donc dans un peu de temps, on va gagner beaucoup d'argent. Donc tout ce qu'on a, on a teki a. Soit si tout ce qu'on a boma, to koti bamboka mikia bamboka mike kuna ti to keti bakota soyo mboka nyoso wana. To teki to zongi. So pe moete to sombi ti to ke to bakota chikapa to koti ba sumbula bakama banji bamboka nyoso wana bakamonia badiboko to teki to zongi. Tout ça, ça demande de l'argent. On a 5 euros, on a moins de la banque. On a qui papier dernièrement autour de ça, la banque. J'ai vu ça. Au coupé, ça m'a été $1000. Ils ont $1,000. Serge Abel, on a quelque chose. Si on a travaillé fort, moi, $2,000, $1,500. À part ticket dans l'auto, qui est à foutre un ticket. Donc, là, ça a $1,000 caca. Si on sait, j'en plus, ça a 300. Ceux qui 500, on a évité. Par contre, ça, là, on le moins bien. Tu vois? Ils ont aux autres toutefois, dans ce cas-là, Willy Toto en Irlande. Ah, Willy Toto en Irlande, il n'y a pas promettre quelque chose. Mais si on a la fin du mois. Mais si on a la fin du mois, c'est la musique. On est la fin du mois. Comme ça, il y a tout à Tindelingaï. On a la zone sérieux. Pardon vraiment. Chérie, Baïdo, Banda Kalozana, on te poigne. Serge, on t'a eu singaïté. Tu as eu Ido qui a fait Serge et Ibsa. Baïdo qui toko, Ido sous un roux à l'avant, bien. Mais le bien en retard. Pour le banc avant, au bien en retard, ma casse. Et c'est pas le signe, au imagine, c'est pas le signe. C'est ça. Tout ça. On a dit si biloko awa loka balobi coronavirus ninga na ngai na bimisi mbongo nyonso papa na pesi ki kuna na Turquie asombelanga ba biloko comme ça boutique ne vandi na vide boye biso to ba mbongo papa idée kitoko boye vraiment chérie so lo ben nga ido banda kala len yo ndoza no zata $1,000 ndina zabwe na kana $50 ça. Si on a foutu la mono, basenga qui prend enrôlement pour un examen d'état, basenga qui faut foutre à ceux qui sont en activité. Donc là on a 500. Pardon, mamie, c'est la seigneur pardon. Donc là on a $500 à Pamba. Na joata au Serge on peut sangai na bandata ta seigneur pardon. Hein? Ça n'a pas ni mamie. Yo kasi kana kopi melombo. Bongo yo pesa nga vraiment. Lelo so nazo la bambongo o nazo tim ça bozi mto pesa nga fa OK allez. Les avons na mbona ki kangelo motema, tu es sûr? Hein? Moi, tu n'as pas vu on arrête tout vendre à papa. Ou que le mot te propose un idée qui te coboule. Ou que le mot côté. Nous avons $50 fait mon enrôlement 50 000 francs. Non, on dit qu'on a 30 000 na côté moi provision moi des jours au lambe. De plus c'est là-bas code ya ba kabela biso moi kolio na ke kozwa awa e dengai. Donc on a ça relation mais allez aux relation belé ça les sika malonga et ko ka relation belé belé na bango te vraiment yes ça j'en a ko pesa $1,000 te akenda rapporto kanga ba conteneur aka influence asim soko ba $10 et puis que camarade ça j'en a sepela anete allez aux équipes muto sunga batu allez yo muto lela te asura kota kosa ko ba miette non et ça va miette yo moi si na ngopé ça la ni ponanga. Moi, c'est dans la vie, à 2000 francs pour ma transport. Il a défendu au Bimano qui attend la ville, puis ça 2000 francs ma transport, puis ça en gâté. 500 francs ma lipe en attendant, puis ça en gâté. Mais sur Serge, puis ça en gâté $50. Et c'est belé. Donc Serge, il a les clients, Serge, il a mon tout malade, Kenga. Ah, mais oui. Oui. Serge. Ah, mais oui. Attends, mon kido, n'a pas tout le monde, n'a pas tout le monde, puis ça en valeur. Au Binga, n'a zengra. Serge, il n'a pas de Serge, il a pas de Bimano, Alain. Allez, non, les sandales, non, fout à courant, non, fout à maille, transport à mon classe, déjeuner tous les jours. Attends, déjeuner. Hein? Déjeuner. Li paton oublier les amis. Ils ont déjeuné. Yom de son bali pas. Eh, tu l'as sobité déjeuner. Moi na mawa, moi transport, moi na parvenir de sommer na libre la moi transport. Avec papa na qui attend ma cour. Tout ça normal.
bisi na air na leka na pongi faut lamsa ngati la petite j'espère que batante passé non c'est pas non quartier 6 ndi na combien na ça va je crois que c'est pas boma ngati yo mozosanga metikete ya pamba mopepe ya pamba elilingi ya pamba kasi boye potonda ti elilingi ya pamba mpe mete na bukani mete na bukani oza ndoki moto amoloka boye ayeba te nzoka nde mbiaka yo ya mbiaka ti okomela mosala na biso ya mwana okange mbiaka okomisanga faible elilingi ya pamba sona komiso faible te moto so komiso faible sa te bebe auta wapi kobo efatigue na vandelanga na ndako ye tata so nazongi ndako momona okikanda nazali na esengo na nga nazongi ka po nazonga fo nalibere mwana ngai mamo ya classe yango fo nazonga chéri omoni napesi yo 2500 wana ogarda onali kotia mbongo na ndako te parce que alain akoma baje mo mpa kobendanga mbongo wana yango nalingi te mbongo wana nazala nango na ndako yango na préféré etikala epa na yo peut-être tosamaka mosu ya bavoyage pourquoi tovoyage na biso ensemble ozala na mbongo wana ogarda oui ndenge olobi wana oyebi mobali no oza na ye nga vraimen kote wana nazalaka sérieux chéri nayebi moti napesa na confiance na 100% par rapport kutu ya moto oyo navandi ye na ndako po ye aza na bagema otika mbongo bomona mbongo eza te tu akoma mpe koluka kolandela nga obimi ozongi boye don nalinga kotika meme ata mbongo na saki te mabe na bango yango wana mabe na bango yango kolandela osala eloko te kolandela ebele ovandelanga na ndako tata monene na libumu wana monene baninga baoluka basala tai mwasi libumu yo libumu so tosande tuta nazonga nsima tuta na ye simba te epano na santa à l'aise omoni yo na santa vraiment ke na maboka mobali lokola bango bawela na bango bataille S na tikela bango nga taille S nga taille M siko nga na taille X moins X siko X et énergie moins X bato baye bati ba blanc na X ya lamba siko X ni ozaka énergie omona so ni surtout ezaya énergie ya force maka XXL siko nga siko taille X so bi taille X yeba mobali wana komaka OK chérie endurance tout tokos mais bébé non ebiso nga pena na $700 bon na $700 za na ngoza te oui $700 na nga emeka to sene emeka cop moko boye nde sengaki emeka zoki zaki moi 850 emeka zo 150 nde bisenga nga te nga 700 wana za na ngoto lokelo ko sala en tout cas mobali nda azalaka boye eloba nango ma copine Françoise Bete eloba nanga nga nalinga mibali oyo baza honnête mamisa nga alinga honnête te na vie nanga parce que alinga mensonge te oyebi ke non oyebi ke nasepelisi nga chérie trop me descend ntango obakisa esalisi mwa bien oui il faut tokende na 10 000 ouais non zela on compléter faut tokende na 10 000 omuna mwasi aboye bazwi wapi mami salanga chamala bazwi wapi Edo Kaourou, le grand et le meilleur producteur. Eza pasite Benda Kaka Edo Kaourou TV na YouTube. Occupé ça ma raison. Partout pata sango pe kotikala nsima te o. Ye la vision s'abonne na chaîne elengi ya YouTube. Edo Kaourou TV oe osuka elengi emame. Nani akoboya sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzotik elengi ya YouTube Edo Kaourou TV oza deja ya kosekela osalishwa malamu panza sango kobanga te mokili mobimba bayeba numero ena bateatre ya banzonzi Edo Kaourou na YouTube moko te Edo Kaourou le grand producteur asala akanga masolo mokili mobimba na masolo ya bateatre nzonzingi yende Edo Kaourou ya boma biso na elengi totikala kaka na yo moko sentiment Edo Kaourou ya boma biso na elengi totikala kaka na yo moko sentiment chaîne moko kaka d'accord
Il reste parce qu'ils n'ont pas été photo qui hôpital parce qu'ils n'ont pas passé. Na comprendre na l'amour qui kana sur bas ventre kana minga à moitié. Mais il y a que toi qui est d'hôpital. Na mon que maman paye. Bon. Grazie. D'accord. Deixa. Maman. Boni. Non, faut que tu passes moitié. Oh. Oh, moninga ko ka passe maman yo kama tu fanya kota ya fan. Baka motema mabebo ete yaka nani malembe moninga ako kan pasi yona foni ela ko ni ko talawa ela ko ni yo ko talawa na sali nini mosatu boete ifati na sane en tout cas grâce à ce que yakile kinayo mais na moni mitume maka mikro ndeso twako oali motema mabe na sali nini oali motema bololo yo motema likundu mais muta oyo ka pasi on peut so ya solo so ya lokuta na yebi na ngate abimi na chambre monga s'intéresser na ngate apesi valeur na téléphone intéressé yo ko na ko intéressé wana ele ko na ko intéressé wana ko mona teke mwana ko ka motema ako ka pasi o tuna ete lekie o ko boy oni ele ko te o twata mayo pesa motote yo meni mai ay ya yo motema mabe yo etikeni mukela lekela yo na YouTube mama pa yo na ko lekela yo na internet yo mwana mabe poni bulali mutema lokola jabolo boye soki na fingi yo ana yo ko bota tena mimi ça penda grâce na za ko bota Jésus Christ akobota mwono mais obota mwana ko batela yo mobile ko ngana comment dire nemi na bino nyonso na comme nemi na mobile na nga azwa par na yo mama oye ozi par na ko na ko comprendre yo ali motema mabe omoni yo na comprendre yo mamu soki akili kambo yo kene ko vandi omoni te pas Cécile ndo ko ti pas stand vandi po mama na ye koko na ngai alobite makoko ye wana ye yango na fandi maman ndesko apesi ki sa présence nonde ki sa douleur na nzoto ne omoni kasi makambo osala ndenge wana makambo kasi présence ya mama kurutu na ye mabe po mama kurutu na ye ako traiter ye mabe nani mama kurutu yo nani mama kurutu na ye loba présence ya mbanda mama na ye mabe oui grâce ya mbanda oui ambanda na nga oyo osala eza kibombanda nandima ete ke nga na koza résultat boye pa ndeko na nga moko naza plus kutu trop sûr kutu faki ezata mwasa libanda naza sûr kutu eza nayebi te moni mokilo alobaki na ngai alobi mama e anayeli kuna nayeli susu alaise te nayeli bwebwe yani nde ya solo ayi livale na yo boniko balivale na yo oyo bayeli banda kuna jake akokende komeka kaseka kobota libanda kuna moni bango te livale oyo moni nde ya livale nde leki na yo mobali na tikala oza na mwasi nayebiso bazala te jera mama nga moka nde na mama moni komona bajake wana ndo komona chake yango emona na miso te mayele na ndi yango oyo te omoni buzoba na ngai soki mwana oyo te me mobali na yo akima yo kala tolino yo kontena ndimaki makambo résultat olingeza natiki ona mwana bova natiki ona mwana éducation yali puri yo te moto oyo yo botudu ekosala yo wana botu ekosala yo balinga baluka ata lititi okoluka lititi te eloko moko te ngai natoli yo solution moninga yawa adi mwana mpo na yo komona ebolole rivalite yango ya nini wana rivalite ya nini yokola yali soso boye bajwa maki yo komona ngo mabe olingi ajwa akende koluka maki esika mosusu boni bisalela boye jera ngai na yali yango yo okusemisa olingo na kasana ibi yote yo bon basina Deko roba, deko sense, roba da vida. Mawana. Tina, attends. Non. Tina, toi, baki musika trop. Non, baby singa qui est chic. Alinga mwasi. Mwasi on peut être mwasi batali bala. Il paraîtrait na yo qui est bon.
mais omoni te ke non plan na bango babongisi baplan na bango bien te soki tozalaki na bafille mwa balibreville fille aza ne libre j'allais accepter mais femme mariée oyebi eza lisumu mo te oyo lisumu eza impardonnable na miso ya nzambe eza koloba na femme mariée tina omo tanke nga aza na chicago nakoki koautorise babétise mosusu pas babétise keso ya ndeni mais abima na femme mariée apus tozalaka na ye aire nyonso lokwa ceinture na pantalon voilà metango nayoki boye soki eza na eloko mo boye soki na eloko okobombelanga te meka oyebisanga vérité malgré esalanga mpasi me nayebananga keno shik alingi mwasi ya bato ya libala atiki na ye tina ramazani na ye bebe na ye abengaka ye shu na ye abengaka ye donc ndimeki ozwane mwasi ya bato donc sina ti ntongo ozalaka na biso boye oyebaka deke shikako alingako te to neti barapport ya boso olinga mobali omona oza banonsense baloba na bango na anglais nonsense parce que eloko boyo okotyango na motema te oyebi shikako ndenge ye bacombien de nzembo basalela na ndako nayembela yo combien de nzembo nakomona mpe comportement chic ya moto omona ye mo telefone ekangami oya mpe baza te eza nango kaka omoni moto soki alango bolingo parce que mais balobaka mpe il n'existe pas l'amour sans chagrin mais moto mpe azala soki alango love ekomaka bongo wana soki babenga yango charge akosupporte te mwasi lokwa yo mipesa 100% nzoto na nzoto yo moni eza facile mais nayebi femme mariée nde nayebi femme mariée tala tina soki olinga mobali na yo moto soki apesi barapport abo fo gagnele fo katana eza prison ezomema directement na enfer moi je te dis biso tofanda na babel dapimbo tofanda na bamamiso singi kolando tofanda na baashur asaola barona tolinga bango te bazalaka bamarie est ce que biso totana ba n'importe qui te totana ba n'importe qui te bato mosusu balinga bao bato balinga nga baye bisi batemisaka kuna nzela tina tala boye oko eza nango lokuta mais oyebi nga nango nango mpeza bien bato balingaka bolakanga na chic nanga oui voilà nga ezaka baviyaka bino nayesaka ojomona kwa bafille wana oyo bakana bazotonga tozali na biso awa courant nde kata babongisana point wana nango na kwa ya tolalaki na omena ntongo nde betaki bano telefone ekoyima e foli kwa mosusu azobombela yo foli kwa mosusu tala omoni yo tina yo soki osanga eloko fosenga oyo baba na anglais by fire by force donc fosenga yango na force pardon kobetela yango shik ata mokolo moko te keno nga na timaki ezano bien wana vraiment kobomba secret wana village nanga ezano bien oyebisa ye te bongo eloko bongo nebisa shika goyebi mundu ndenge azaka shosho okatana makasi te nga linga trouble te te aza tala balezondi wana deja oyebi bamise bayebe ebele donc baza wana kaka lokwa moto alia nemange te longo banzinze bayaka mekoboka kaka omwa ata 1 million de nzinzi baya wana kolanda te shika kolinga po makasi nga kuna lingaka yo mpe